nasali misala wana ça fait 15 ans ya kobokola bachef et puis koluka kozongisa bango na bafamille nasalaka baaction na ngai humanitaire yanga moko na niveau ya Kinshasa bango bazali bamonaka nakoza ata na mwa 10 francs na nga esombi na eloko moko nakei vers bango mo eloko mokie tokaboli esili eleki bongo mais toza na bandeko mosusu na Kinshasa basalaka mpe baémission apesa moninga suri émission apesa moninga suri wana aidaka mpe bavulnérable aida bavulnérable aidaka mpe C'est bon. GLK natuni est-ce que boza association boete pour na Kinshasa bandicapé bana droit na bango na niveau à l'état bana droit na bango il fallait l'état apesaka bango moi quelque chose tout monde na bango na ba chaque boutique bakendaka bapesaka bango des fois 200 francs chaque boutique faut bâtir carte na bango do ba commerçant opérateur économique il faut ba contribuer donc na ba boutique nde bapesaka bango c'est bayebi ke baza na mwa baza ebele mais oh les kaza na droit ya 200 neti ba boutique eza ebele asangisi na journée mpe facilité bango kolia na mwa makambo mais awa eza te awa ezala bongo te ntango natuni babi GLK azali boza bloc mobimba association ezali ya bandicapé alors nga nayebisi nani GLK nalobi est-ce qu'il y a pas moyen ya kozwa bango nyonso ye pa yebisi nga ezalaki vie ya bapolitique bamakambo ebele nde ekosala neti mwa kokwea nayebisi ete ifo tozongisa donc nga na ezongi kaka epa GLK mpo ezala nga nasali eloko ya sika te nazongi kaka na nzela nde bobanda ekosangana na nzela ya GLK bopesaki confiance et surtout aza journaliste ekofacilité ye alekisaka babiloko na biso wana na facilité ozomona et puis côté ya baninga mosusu parce que handicapé eza na basanse ebele motu mosusu aza na handicapé mental donc mona neti alobaka aza mpe handicapé mosusu aza handicapé physique oza na problème ya liboko lisu litoi mwa eloko moko bongo bahandicapé eza na sanse ebele mais elobi te ke soki oza handicapé oza mayele te ou bien okoki kosala eloko ou bien okoki koteka te ou soit okoki kosala mosala te bahandicapé mpe baenseignant azali ya bamaternel des fois ça dépend ya handicap na ye bahandicap mpe ya bamédecin bazali mpe ça dépend mpe soki okei na Kinshasa na clinique ya bafrère de la charité okomona bato bana babeki me bazosala alors pourquoi pas biso tobanda komilaka handicap yango neti eza eloko moko mokili ebosani yo vi na yo esuki do mwa osala eloko moko te mais toyebi ke difficulté ezali des fois ya vélo mpo odeplace mpo oluka quelque chose mwa beki mpo ozwa mwa équilibre yango ozomona neti bandeko baza kuna biso tokosenga nde na bango na badifficulté na bino na mwa babiloko bokosenga mpe bango soki bakoki mpe kolinga batala mpe misu kote oyo na mai ndombe bandicapé oyo mpe baza na mai ndombe soki bakoki kosala ata quelque chose biso na province tosengaka biloko ya mingi te mo eloko moko kaka ya moki omona esungi moto azwa ata moyen atelema soki mpe bakoki kosala yango ozomona nga nayaki nayebisi GLK tozonga kaka na nzela na yo bato oyo balingi bapanza yo na initiative na yo ya association des handicapés ya mai ndombe ya Nyoki bazolinga nde baefase yo kolanda bango te yo salaka kaka bango mpe bazala na bolingo bapesa confiance il y aura un jour bokomona motu moko mpe aye asoutenir bino nyonso eloko baolinga baefase mpo bayebi soki bango bayaka mpona bavoi baintérêt na bango des fois soki aye akomi kotinda yo kaka il faut olinga kaka parti na ye biso toza sans parti politique okozala nano baparti politique na yo nyonso ndenge olingi mais oyo ezali oyebi ke biso soki toza na problème ya koloba oyo bakangi handicapé moko biloko na ye kuna tofale totelema tolobela makambo handicapé wana bosangani bino nyonso bokei tie pa chef de la cité tala nde biso tozali
tozoluka ndenge nini bato nao baya kokanga Au biso contraire, il faut bien beau au financer contraire biso. bango nde leta ifala Azwa financer bino na prise en charge. ozomona babiloko moko ya bongo mo badroit na bino boza na badroit na bino na kati ya constitution na biso te il faut koyebaka yango bokoyeba yango kana Même na partage ya pouvoir, vous avez ces droits. il faut bosala basali penza boye Vous avez droit. bokomi organiser Vous moto pe soki ayepe so boboyi bolobi likambo toboya mpo boza wana mpe bokokreye neti société civile ya bino apa nde bazowela awa me eza ya bino bato baza makolo bato baza normal boye te oyo aza sans handicapé aza sans handicap bon peut-être bapartenaire neti biso tokoya boye totombola tozotindika bino bomata epuis toluka tokesenga bato baya koyede lasaba mais moto akoyake no mpo aya na intérêt moko soti miloko moko boye oyo omoni ke eza droit na bino bokoboye bolobi te biso tolingi totikala kabo koyebanaka mpe bandako bakombo moko akozala mpasi velo na ye ekufi moyen abima te moyen alia te mais yo ozobima ta mwa loso vert moko koki kotikela ye mpo boyebana bozala identifie nde susi na biso yango wana eza parti politique te ezali swati soki eloko nini te ngai naza na association na ngai ezali encadrement ya bafille ya basi na bamakambo mosusu mais nasalaka mpe social ngai mpe na milongoli te mpo so naza na mwa moke naya nango naya papu nde nazoya na nsima ya gelka mpo natindika azongisa eloko wana bo moto oyo atelemelaki ye biso mpe sikoyo tokoya ngai nakoya na bibon yo otelemeli biso association ya bandika mpe basala eloko te tomarche toke pa chef de la tomemani biso nyonso ti kuna liboso ne toke kofanda basumi we bababa wana ozomona baloba te soki babi basilika bakokaka bango te ata na présidence omonaka bolibere bango bakende pardon bolibere bazala akanda pourquoi pas bino baviole babotola liberté na bino expression nde eloko ngai nayaki nabi te jise tokende na nzela wana ndeko Eliezer Etambwe asutenaka baninga apesa moninga sori biso tokosalaka émission moko boye andeo ya oyo azozwa baimage akosenga ke bino nde moto bokoloba bomonaka mpe baémission na ye na baradio boyokaka na batelevizio bomonaka so bokeki bozosenga ye moko mpe aya na nyoki aya kokutana mpe na bino apesa mpe bino sori pesa moninga sori eza koseka koseka so oza na esengo bongo so oza na mawa yo voilà yango moni abipesa moninga sori donc ye asekisaka kaka bato moilo oyo difficulté ne azwa oseki mamo nzambe merci nazomwa pine na ngai nakende neti bango basengi yango moni biso mpe tosali nini tobi bon toya nango totombola mpo toluka topuse totala soki akoya ou bien akoya te mais soki aye te biso toza mpe na ya emeno apia mpe azali ye mpe aza ate ya développement ayedaka mpe na ndenge na ye malgré asala bamakambo ya politique elobi te so otie politique ozwi te esili nono okoolonga na politique mais so oza na molimo akosalisa ye mpe aza ate ya développement par côté na ye mpo partenaire baboyaka ye te soki aye officiellement ke nalingi nayede bino ezala politicien moko ayeke nalingi nayede bino napesa bino swati fond ya commerce mais opesa biso toboyi te mais condition eza kaka oloba na biso tovote yo te po eza droit na bino c'est ça boboyi nde moto apesa eloko na intérêt mais soki akabeli yo okozwa nde problème na biso yango wana ye neti aza na mwa développement tokoki mpe kotala mpe ensemble tokoki kosenga ye mpe partenariat tokoki kosenga mpe ya ye kosokevani tokoki kosenga mpe memongo tokoki kosenga n'importe quel politicien oyo tomoni ke non aza ouvert ayebi kosalisa aza na posa mpe ya kolinga ke non presque ya pas moyen koluka soki boza moke boye bon fond ya démarrage neti bozoza totemo commerce nyonso ezaka mbongo mpe mosu 2020 mona mwa nguba mwa nini awa biso tosomba biloko totindi Kinshasa okosala bokoki kosimba mpe association boye bosombi basaki ya fufu ebele convoi bete mosusu 50 saki eza nde ya association ya les handicapés ya nyoki ekei bateki mpe bazwi mbongo baye bosali mpe grand boutique eza ya bino nyonso nde bachinois bayaka ebele me boutique emati oyo afongoli ya bendani nde obika bongo kaka bongo ti basopani yango moni susi na ngai ezalaki yango wana soki boana mituna ya kotuna bozala ouvert nga mpe nazala ouvert botuni ndenge bolingi apres na nsima gel ka kosala neti émission moko boye eza kaka ya bino sangai
ye moko ya journaliste ayebi nde osala nga na kofilme ye azopose baquestion bozoloba badifficulté na bino mpona kotambola awa ezalaka ndenge nini eloko nini bokosenga mpe ndeko wana mpe aya mpe kopesa bino sori après tokotire wana bon ndenge nabakisa mwa moke